Bonjour, bonsoir, ça dépend, il y a R. Batouya, bonsoir, Bazui, bonsoir. Batouya. Donc, pendant la nuit, c'est bonsoir, et puis pendant la journée, c'est bonjour. Je vous aime beaucoup, Nanigi Binomingi, Binomiswa, pour la Taranga. La Banim Bote Nanga, la présidente. FBI. Mokolobenga, je suis prête, je suis là. Bambote Belen, Nabinonia, surtout tout, tout, Esika Bozali. Nanga, tout partager, l'eau, comme moko, si tout, et zoli, quand la internet, va t'indelenga, peka, et pas mon président, n'est pas le Bawana, FBI. Atindelenga eloko moko ya na la Xavino hein bon t'as la carte photo juste photo et puis je vais parler bon ça bien la banda kuna biso to ça bien la banda kuna biso to ça bien. Zambazan na biso nyoso, je crois, oh nzamba tika kaza lagate. Ça dépend lengo za osola kana nzambe na. Voilà. Lengo to solo la. To banana na oyo pona suki sana o na nango. Bambote na bino nyoso na sina lubi eh, na inga bino mingi. Na bonzambe eh. Sorry, to mitika kaka na bonzambe, toujours na bonzambe. To za la kalibanda ya bonzambe te mabe. Au moins, il y a circulé, il paraît très bien que je suis coupé. Je remarque que le monde a quitté sa bateau, il y a un peu de monde qui a bandi sa bateau. Il n'y a pas de monde. Na y a un peu de monde qui a bandi sa bateau. Il y a image. Et ça, c'est l'autre. Il a combiné l'image. Il y a un peu de monde qui a bandi sa bateau. Il a bandi sa ba obino bo la kisi wana bazala kande etufe ba kufate. Meza imaji moko batu ba ebya. Bo tia mo kelke komprimi wana bo biso ki ba kufi na kisi ya mungungi wana bo panza bo ina bo ise fo. Nebi ke mungu sa niya yeba na mungu mone ba yeba nguwa ta azulo ba ba yeba kaye. Se bien. Neto luka kwa mwe masolo ya kitoko eko ya ke ya lokuta. Ndenge tomona ka bakambo goma kuna bazobo mana botala ndenge bakati batumitu bomona bwe batoba epi kote za ino kwa kala ile kaka ndena palaka na ngola bomona loko moko ile ki obo na bote za lokuta ile kana kinya na mboka bo za kama hapa na Kongo oyo moko kutu je merci za na Kongo na biso te na yo ki mingongo ezali Kongo Brazzaville me bakosi boko seli bato bato balala ki ndenga bazaka etufe bolobi o bakufi na kisi yangongi. Pourquoi ça? Ça c'est la méchanceté. Ou bien bosa il a rendu bato publicité à mabe alors na bilongo na bango bo ba jalo ba taketo. Bosa il a bango de publicité à mabe kisi na bango etambola. Ou bien bosa un problème. Image na news moi je connais cette image ba tebe ba image wana keza ya lokuta. Et le cas d'un internet ya kala. Ya le lote. Et que le cas peut-être une année, je crois, image journée, ça va une année ou bien une année et demie. Et ça, les lotes, les gens qui ont été en train de se faire comprimer, ils ont été en train de se faire. Pourquoi ça? Pour ce monde, tu as la bonne ligne, tu as la bonne ligne pour ce monde. Et ça, il y a une année, on a vu ça. Toi, il y a une bonne information, moi, il y a solo, ça va vérifier, mais il y a bon. Ou bien, ceux qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Par exemple, tu communiques comme ça, tu vois que qui soit là, moi c'est mon rôle, qui bobo. Au lieu de voir image, il y a battu innocent, bah couffin à bangoté, na bakis n'engue bolo ba. L'autre type biso ana pour ton mona qui bah couffin qui na qui soit là. Pour la nini ko kangi sa battu bah oh bah yebi na bangoté l'autre côté. Pourquoi? Biso tout te koukouf. Nta roti kala libanga na mukilate. Se boy baate. Biso tout te okende. Nasa il le na boy parce que je ne comprends pas na ko ça la tête mais singe fona ko ki sa 1000 abonnés pour na vendre ça direct ndeko de tout donc c'est pas grave nasa la boy bon na tindi ka kona donc bo tie la nga ba aimer commenter abonnez-vous s'il vous plaît massivement na chaîne nga ya buzo ba te chez Totin Diamond TV c'est un peu ça bon commenter s'il vous plaît bon like na mon aura plus ba like na mon aura commentaire et ça la bien. Et ça, là, vraiment bien, on a qu'il y a sola quand même, n'a pas. On a le banga, mon côté, tout sola, après, tout, mais t'as 4 singana bino.
Donc, botika histoire wana, botika ko partager ba mama ya batu na batata ya batu baza wana baza na bango envie peut-être ba ki okufa parce que c'est une année et demie, peut-être ba msume ba kufi po ndenge batu ka ba okufa. Ya na nguli sumu te za na ngota bute, peut-être je dirais ça. Ne ba wana nan kufite, bazalaki. Ezali image mususu ne bo sangisi wana ba comprimer wana. Soki pe bo sa ila ndenge batu ka comprimer wana be sani nini publicité a mabe. Alors, bo si bango ke bo yebisi biso ka ke non. Tolinga na biso compagnie on a te mo tolingi basa la faillite basa na mbongo te toyo ka pebino biso doka na bilong na biso doka ola ksa bino we pourquoi bino tant boya na na bino ma bebo zo batam po boye bi bato aketo boti ka biloko na c'est pas bien boti ko sala ba publicité na loko ba yebite na mona ngo bo sala ngo trop. Bokoza bilo na bilo mo tchanga kongwa Kinshasa. Bokozwa soki wapi bo tchanga kongwa Kinshasa. Po biso koto mutema na biso sa nini ebeta kato silika. Non c'est pas bon quoi. Intérêt na bunya nini. Ta bo sala bon na eba pa intérêt na bino perte na na comprenant pe intérêt na bino te. De botika bilo kwa na c'est pas bon botika. Na ili bino li solo o na mona ko na mboka na ngate. Na wesa no vérité za Cameroun eska na mona ke. E sali pasi pe mawana soni. Tata moko azana mwana na ya mwasi. Azana mwasi nena ndaku, aboti mwana mwasi. Abebi saka mwana na ya zako abizaka mwana na ya mwasi. Sali pazi yetu bakom ba Afrika ngope se bizara. Abizaka mwana na ya mwasi. Abizaka mwana na ya mwasi. Abizaka kendaka na ya, kendaka na ya, kendaka na ya. Lo mwana fatige na nikambo mwana. Ayebisa mama na ye. Mama, nengo mwenga na vandia wa. Tala papa. Tala papa. Tala papa. Mwasi aye kotomboka. Abengi si fami, reunion. Ndengi nini papa ya mwana. A abuse mwana. Ndengi wana ye moko. Akomi yende ayebi nzela wana. Ye mtalika mtaliboso. Ndengi nini. Nga mama na za. Fami yaki. Beko vanda. Mwatata wana za na mbongwe. Bele kuna na Cameroun. Ah vraiment non, il a l'argent. L'argent on a combo na. Tant ou baye ba vandi, ba sali réunion, tata na lobby, bon moni ndako na vande to vanda ka, eza ki to ko e. O moni ndengo zanga ka mbongo te, o moni ndengo zanga voiture ba voiture ah bo we. Pona mwana ona nde bo moni na zali bo. Do tata na ke na kozwa kisi. Ba kongole to banga ba kisi ko. Kongo zamboka moko oyo batu basambelaka ebele nga na mona na Kinshasa le na kendaka. To banga kisi, kisi kotinda o na biloko moko oyo ya salite. Eko silisa o bomoto, ozana mbongo meki bomoto na weza wapi. Ozana mbongo, epi yeba kele o simi kisi ya basalite wana. Et si le kibomoto, au tambola, aux ana jeep bien parfumé, aux olata. Mais aux yeux, le batuba, le bapona, au te do batuba seka kayo ye bakate, batuba tonga kayo ye bakate. Est-ce que mbongo onana lo kumu na etambole sika moko? Mbongo na yo ndengo ziona na lo kumu na yo, etambole sika moko? Etambole sika moko te. Donc, le Congolais, to banga kisi, tala tata ou esika ke yiko vanda. Ndenga betela ki tolo banda ko na ye na ba voiture na ye. Na ba mbongo ou ya zan ango. Est-ce que vandi li sou? Tango batuba yo ki nyo ba comprendre ke azako abize mwana, zozo a chance ya mwana. Mwana na yo boti, opesi ye chance ya mokite pourquoi? Asaloni. Mwana yo moko boti, mais opesi ye chance na mokite. Tango bota kaye na bo pauvreté wana. O sepe la ka olobi na komi para en azu mwana. Siko eloko ninye ke mabe. Eloko ninye sali ke fosimba kisi epi ya model wana. Wani no pona ki nou ata solution mousousute. Pourquoi? To continue la nina, so revenu a notre mouton. Tata wana le ralo bande mwana mwana nata mwa sisi klasi. Ayo kende kokota la ba campus kuna tolo ba campus na klasi. A prefera ki abima nanda kwa na po alembaki. Ako mambanda ya mama. A prefera ki alongwa wana a avanse ya kende kovanda
na campus a kende na net campus voilà na Nairobi akovane na ba home avanda kana ikuna me kokenda kenda ikuna azo mobali oyo mobana na olekeka kwa moko akili bela aboye azui mususu même histoire azui mususu répéter répétition ya mibali na nzoto ikomi koleka ata moko te azo vanda kenda kitina niveau akolinga sango abilo kola basango toyoka ba masolo na bango eh ezaka moi levo mke ya mikolo tikana zonanga ta sango kasi akekozwa sango sango peka ndenge mombala moko alikani atikie donc kisi ya papele ki makasi mwana na mona kiswelo wa osala talibo lokola na koma pe boyi na ningi pe ba mibali yango tikana zonga kana ndako una natika la kaka mbanda ya mama ona na ekozonga kana ndako wana esali pasi pe mawa donc ezali histoire moko kitoko te boko kia ta kolela koyoka tata ya muta bebi si mwana na ina niveau wana ebongo lelo soki yo papa wana lelo soko kufi de mwana na mukila tika libongo nako changa mibali mali ni akuta na ona nzela po ata mutu moko vanda ata deux semaines te Nenga zo changaka zile lo baboye, ake koluka mususu baboye. Ti ya kukuta na maladi. Kwa za mwana mwasi, akolinga petetre pe abota. Na koluka kobota wana ya ondolo watan, ata mtu moko soka pesi ngazimi petetre kokende. Me akoye kukuta na maladi ya likama soke zi mwana na nanzela wana ya koluka kale lo lobi. Likama yeliye. Mande konanga mibali na Congo, oyeza histoire ya Cameroun. J'ai bien dit Cameroun, j'ai pas dit à Kinshasa. Totika kokota bikota kota ya bakisi ya modelo, oui, pasi ezali. Pasi eza makasi. Pasi wana na yebisi bino eza makasi. Namona kati totala kana ba documentaire ya Kinshasa et Kinshasa penza. Pona nini kote moko boye, pona nini kwe. Comment on dirait kote moko ya kolia, ezaka na kwe moko boye, kwe o msusu ba. Ba lapidia bango baza la malédiction baza maudit et ça mais nzamba yebi moi je pense que Dieu sait Dieu connaît asan nzambe po bakisi ya model wana oyo para oyo keli mwana no atama wate ka mwana no amwasi oboto oyo keli mawate neto oyo kela nani mawate na mukile po ka mwana na oyo keli mawate ka bebe na yo za ko benga bebe me makolongo la kakushi Oyo ke la mwata mawate. O bebi siye na nivo tata mtu mwono na balabala kiko zwaete. De osali ke yenda komi propriétaire privé na yo. Don mtu a uzwae azali susute. E bande kota kisi yango. Bondi malabino ata ya kulia farata. Bondi mata ya kulia farata ke ko bebi sa progeniture na yo moko. Kiso na ilengite za kito kota. De moi nana za ko expliquer vina na mawa bandeko na Cameroun. On dirait bamboka ngope komi suko double biso pe na mabe. Bangoka rande ba komi grave na poison. Bangoka ba komi na makambu bele o Kinshasa sala ka bango ba double biso imitation. Po imitation za grave. Bota la ba mobali anya ko mamwasi. O monenga imita. Aya ko exagérer na ko imiter na yo na boko o comprendre ou te moi ça o pousser la tête. Ako yeba kotia makiyashi kitoko. O atana musika bazo mwona ya zongana. Imitation. Ya wana zo konvoke. Na obe nga bino, je konvoke pa, me je fe petite komunike. Po na boya. Ba oba ranangete, oba tala anga, oba zaba yanga. Tozo teka ba tibi. Tadi ba berberis, ba sapata mibali ezali, ba chemise ezali, ya basi ezali. Boya bozo kana bino original po imitation ya matata so mtu asali loko ni ata ya kongala mke imitation ya kongali sapeza atike lo na moto akongali sango penza po batu ba kipe ango ba kip kotala kaka oya ye wana totika imitation totika bilanda landa peut-être pe na Congo ezali parce que awe salama matata ba abusa na bana na bango ezaki ba kisi botika bongo Boti kabongo, mwana yo boti pesa ye mwaka koswa. Kende li boso. Elo ya kosanga na kana mwana no basi baza ebele. Nous avons même le ndumba partout au coin. Les putes sont là. Ba telefone na bango pe zali.
oyo eza sikoyo likambo ya kisi bozali koabuse bana bino mpona bakisi nganga akomande yo yo moko okende koluka nganga mpona bonheur na yo mais akomande yo na buzoba mpo ondimi bolia farata yo vous encourager olia farata botika bana ya bato bavanda baza bana lelo soki azwi yo ata okwei soki abali ya mwana mwasi aongala akosunga yo nalingi bino mingi oyo ngai YouTube na okomprendre yango te pourkui esala bongo nani mwana mama bonjour nana na nini na YouTube zana obengo siko donc botika bongo topesa bana chance kimpiaka na yo eya kobebisa kodétruire vie ya bana na yo te c'est pas bon kimpiaka na yo e détruire bana bato te président na ozela oyebite na ozela mpe ya kitoko